Solola Verite. So nde boza, bozobanga nani? Nde boza boye, yo ozobanga nani na bango nyonso, na baanimateur oyo nyonso? Déjà kala nabangaka nani, mpo sikoyo lelo na plateau na obanga motu awa. Naloba na koloba mpona CNN, naloba na koloba mpona bandeko nanga wana, aza ndeko nanga CNN na nzela na ye. Oyoka da CNN aloba te, ye azala na nzela ya Kaloji, alobango bato. Yo sikoyo nzela no ezalaka nani? Nga na nzela Apocalypse. Nga naza trop bizarre, nga naza bizarre monde, nga naza soulman, naza jazzman, naza bon, naza bizarre bizarre. Soki mpe nazalaki nzela motu, nalobaki nazalaka nzela motu oyo. Soki naa nanga nzela motu te, naa na Solola Vérité, nakosaki nayaka nzela motu oyo. Solola Vérité. Wa likolo asimbi sikoyo munduki. Abeta nani? Abeta sikoyo nani? Ah, mais mpo ani batio na se? Moto makasi azalaka na se ti mpo mema bato likolo. Bafaible baka likolo. Kasi mituna yo, baquestion, baréponse ya ngai. Solola Vérité. C'est mes frères, c'est mes frères, mais sauf que Babrigade batala na palin? Si, atalanga na palin. Nga to nabwaki déjà bouclage yango, nabaki fo zonga na histoire na ne fo tuna. Ah, ya boka neti na ne oyo, yo soki na ne oyo ozalaki wapi? Oyo ya koloba boye, eyebanaka nango te. Biso tomonaka te. Après, histoire no change, histoire etikalaka ndenge etikalaka. Elingi oloba te ke non, yo moto oboka album liboso oleki bato tu, ozali Nzambe. Non, eza kaka ke non, voilà, ndenge mpe nandimiki Selo aboka Dikerod ava biso, voilà. Bongo Zaparo de Guerre ya kuto déjà animateur? Ye, franchement, nayebi histoire na ye trop bien te, nayebi kaka abwakaka lokola CNN. Solola Vérité. Ndeti totie parfois Kabuya ana urgence moko esenga mpena animateur moko fa débloquer ata 10 000 euros. Nakiti mwa moke, mwa 10 000 bal mpena oyo bokobenga ye ke ndeni noko nana na mbongo mpena. Vejuna na la. Ya résoudre problème ya 10 000. 10 000 balles, ouais, ke soki petit moko atala koyendele Vejuna aosala ngo. Et puis viva avanda na Londres, nakotia mpe Bill. Eh. Mais Bill aka commerçante. Yo mama mbongo ti. Bill ako résoudre problème ya 10 000? Mais nga na korésoudre ba problème ya mike mike. Nga mpe na mwa mbongo, nga mpe na korésoudre ba Ah, mabende. Mabende, nga mpe bambongo na ngai na korésoudre mpe baproblème ya mike mike. Badi yero, me banda kokontango. Solola Vérité. Okopesa biso eloko mwa brigade esala biso bien na bandeko bakotala biso. Eloko nini, neti nini? Ana biloko ebele, neti eloko abeta na Dajo wana. Kasi il faut rappeler nga babiloko neti nini. Yo yoka biloko nete. Singa, ah, biloko ebele, sana biloko ebele totiki na biso mpo na mwana nga biloko ebele yango te. Donc yo yo na tuni yo biloko ya brigade, yo yokaka yango te, mpo oyo oyebisaka na rappeler yo. Ndeko na nga, tozala ni mouvement moko, nayoka biloko nete ndeni siko na biso. Siko eloko ni neti nini? Solola Vérité. Jeune chroniqueur moko aye pene azofinga Kofi Olomide oyo azalaki boss na bino. Otali bomoni jo moko boye ayefinga Ferre Gola. Yo soki na bacapacité na oyebi ke Ferre Gola aza grand chanteur, azobunda mpona musique yango. Omoni, eloko tuso ebandi kala, ewumela, ekolaka. Eloko ya 20, soki ebombi yango trop, po bato babanda makambo basankaka de kunta ti ya kofingaka bato, bablaise elema bamasala so nani mosusu wana mosusu akeli. Sankara banda ofinga bato? Ah papa, après wana ya nango makambo, bafingi wana mpe eyaka, baolia bamanga ngai jour baolinga balia mosuni, bayokaka ngai. Nalia nanga bambisi na barestaurant ebele, naye na Mambo Galaxy, nakuti poisson. Tala mbisi, mbisi mpe ya mwana te, aza mineur te, aza mokolo. Ndo bokolia yango familial, botondi. Mbisi basangisa na crevette, kaka ye mbisi basangisi ye na makemba, basangisi na poivron, basangisi na céleri, basangisi na pomme de terre, basangisi ye na munganza. Donc mbisi azwi vitamine. Baza lisusu na ngulu, baza lisusu makayabu, brochette oyo tobengi kamundele, mayebo. Ndo biloko nyonso ya mboka pa Galaxy Mambo tozolia. Se Mambo Galaxy azosala mpa na bana mboka yango wana. Congolais, mpona esika oyo kolela or ke bacongolais toyebani. Osali 6 mois, bobundi na propriétaire, tie mosapi na liso. Mais Galaxy Mambo, 8 ans, quel restaurant eza mosika te. Au numéro 137, rue André Carman, à Aubervilliers, composez vite les 07 53. 28 89 07. Galaxy Mambo, c'est du waouh. Service spécial covoiturage Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga Paris porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches afin d'obtenir le passeport ya bana mboka à Bruxelles dans un délai raisonnable. Confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Gloire au Seigneur, gloire à l'agneau, Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe na biso bolamu eleki bana bikamwa, bana bikamwa de partout dans le monde. Notre Dieu nous appelle. Tozokutana lisusu bana na Nzambe tata abengi biso le 7, le 8, le 9 na France, na Paris, na mois de juin. Mois de juin, mois de juin, le 7, le 8, le 9. Alors, prions. Dieu écrasera nos ennemis. Ata babomba baki wapi, Nzambe aza ko écraser bango. Ça sera chaud, chaud, chaud. La délivrance totale. 3 jours quand il y a délivrance. 3 jours il y a visitation divine. Alobi, le temps de se lamenter est fini. Mais Nabebisi misala na yo mpe nabonga mobali. Ngai Jésus, ngai Jésus, okobina, okobina, sika, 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 bima, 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 olingaka te mais olinga Jésus. Jésus, oza Lucifer te, lokuta, oza Lucifer te, lokuta, oza Lucifer te, lokuta, oza Lucifer te, ozosika okotyaka mokuta jamais mwasi lete. Bienvenue dans votre émission sur la vérité. Merci pour la confiance et la considération. Bonjour, bonsoir, na bandeko tout. Oyo batali biso, na bato baotala biso, na bato basabona, na baoyo no basabona te. Merci beaucoup. Bosabonner s'il vous plaît na chaîne YouTube oyo eyelaka bino vérité en face. Merci na bandeko tout bolanda biso na France, tomona ndenge bozotala biso. Merci beaucoup. Et puis bandeko botala biso na Canada, na États-Unis, na Kinshasa, bozotala biso ebele na Suisse, botala biso ebele na Belgique. Merci pour la force oyo bozosala mpona biso. Lelo toza na Apocalypse Apoka oyo aza parmi baanimateur ya minene ya mboka na biso. Tozomi kodécortiquer na makambo ebele et surtout etali bongo mosala na ye. Tomi kosona Apocalypse. Fally Ipupa kobeta le 6 juillet na Lyon. Donc bato kotu balinga musique congolaise, bos'apprêter mpona concert ya Fally Ipupa ya le 6 juillet. Et puis le 13 juillet na ville ya Bordeaux, bozala prêt mpona soutenir artiste musicien monene na mboka na biso na nkombo ya Aigle Fally Ipupa. Maestro Fabregas abeta le 31 août na Casino de Paris. Boye ebele, bozwa place pour soutenir ye déjà, parce que aza l'un de musiciens oyo baosala honneur mpe ya musique ya mboka na biso. Fabregas Parterre, Maestro et DJ Bourson bapesi biso rendez-vous na Villeneuve Saint-Georges le 8 juin. Na Villeneuve Saint-Georges, ngai na kozala wana, tokutana wana. Soirée ya kitoko eza wana avec baartiste oyo bavandaka na mboka ya Brazzaville, baza awa actuellement na France. Pater, Maestro et DJ Bourson, eza organisé par Mike Prod. Mike Prod mpe na ye côté production asalaka gt. Le Padre Jésus de Nuance Ferre Gola le 15 juin na Suisse. Boye ebele, ekozala fête ya musique congolaise avec le Padre na bamusicien na ye. Ekozala fête na biso bino. Boye ebele, toyoka musique ya le Padre na ye moko le Padre Ferre Gola. Déjà à partir déjà ya demain, baobanda barépétition na bango na orchestre mobimba, préparation ya Suisse. Lo makambo to eza kitoko avec le Padre Jésus de Nuance. 3 nuits de visitations et de conférences avec Mama Grace Kalanga. Eza na kati ya Paris, eza le 7 juin, le 8 juin, le 9 juin na kati ya Paris. Abengisi bamama bino nyonso boya mpo tokutana wana avec mama Grace Kalanga. Makambo tu ekoleka bien, conférence et puis visitation kati na Nkolo. Vendredi 7 juin, la nuit congolaise avec des animateurs congolais na kati ya Villiers-le-Bel. Boye ebele tokutana wana. Donc na biso bino bomona bapoka, bomona bacelio scram, bomona baequaliser, bomona babexi, bomona balobeso, baroi David, bakabuya, bomona ba CNN, babrigade Sarbati, bacelio. Donc eza soirée osangisi baanimateur nyonso. Biso tout tokozala na baparisien mpo toassiste na soirée ndenge ekoleka. Puis le 27 juillet, pasteur Mike Kalambai na Kinshasa, na Stade des Martyrs. Moto azanga te. Donc makambo to ekoleka bien. Bainstrument déjà ekomaki na compte ya Majabu mpona kolimate stade wana ezala lumière, po ndule wana eza somo ya pasteur Mike Kalambai le 27 juillet na Kinshasa. Et puis le 13 juillet, na théâtre Gymnastique Maribel, maestro Fabregas et non Hans Luzolo, je m'excuse, le 13 juillet na théâtre Gymnastique Maribel, Hans Luzolo, spectacle eza wana, boya toseka na bana. Et puis nayebisaki bino La Pulga Cosa Nostra, moto na tembe, Chemin de la gloire, suka na album eza na baplateforme nyonso téléchargement. Apoka boni, bonjour, bonsoir. Bonjour Miguel Niema, monsieur fauteuil jaune. Boni santé? Santé, ça va par la grâce. Kala, Apoka. Oui, ça fait longtemps, ça fait longtemps, mais on est là. Ozalaki wapi? Ozomonana te, ozoyokana te. Nazalaki na nga na monde, nayaki na monde na sillonné. Sauf que moto abombama aleki omayele, mais nga natalako chaque jour. C'est ça qui est bien. Soki obombami nani? Obombami mpo tozozela nini yango obombami? En fait, projet nini oza yango esala obombama? Napesi na bato to balanda biso na bapale bambote banini place bali. Baprojet eza ebele, donc ya motuya eza nano mambo na yele ya tokolobela projet après. Ok, ya motu eza oza invité parmi baanimateur oyo bazalaka na France pour la soirée ya le 7 juin na kati ya Paris. Oyo eza coordonné mpa bana Paris, bana Paris mpena basangani mpo babetisa bino baanimateur. Idée wana déjà, ntango oyokaki yango, validai mbala moko to il fallait baexpliquer yango plusieurs fois? Parce que bino, milieu na bino baanimateur ezalaka mwa barancune, eza mpe tokobomba te, eza sur la vérité. Mais ntango oyoki baosangisa na bamaster mwa, parfois bokozalaka esu te, to bafrère mwa bokozalaka esu te, ozalaki d'accord mbala moko bien? C'était comment? Non, en fait, idée pozala d'accord, idée malamu ebandaka déjà na première note. Apoka, ça va ou quoi? Ça va. Dis-moi, t'as le temps, on peut parler? Ouais, il y a ça, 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 telle date, tu dis quoi? T'es dispo? Napesi badisponibilité na ngai. Et puis déjà tellement bien, puis na esalama te idango ya kosangisa tous les ambianceurs, tous les atalaku comme ça là, bagrand nom na bapetit nom, bato boulot na basans boulot, ozo comprendre? Donc et puis la nuit congolaise, j'espère que eza mbala liboso. Donc ça va, yango moni nazalaki vraiment séduit et puis intéressé mpona na participer. Ozalaki chaud mbala moko? Voilà. Ozalaki chaud. Ozopromettre biso nini le 7 juin oyo bacongolais bazwa na part na? Nga na part na ngai, bakozwa déjà ale bamouchoir. Obiki mouchoir ezalaka kaka na événement lokola eza événement nuit congolaise, et puis je suis mieux placé pour célébrer la fête avec tout le monde qui vont venir, qui sera là. C'est un peu ça, quoi. Feeling ezoleka ndenge na bato ya nsima? On dirait plupart ya bato ya nsima baba wengemen, yo oza latino, feeling eza na kati wana? Non, en gros, toza baartiste, wengemen ou machin, ezoleka nango, ezoleka nango mpo banote tobetelaka musique ba do ré mi fa sol ezalaka na bawenge te. Na quartier la te bakoma jamais do ré mi Viva la Musica, do ré mi Wenge Musica. Non, ezalaka do, eleka nango pepele, eleka pepele. Et puis nayebi ke na moto mpe azozinga bule na ndenge na ye, kolandaka ko tozomonana te, quoi. Voilà, c'est un peu ça, ouais. Bacritère eza nini oyo yo koyela concert, à part kobwaka? À part kobwaka, na oya na kofete de 1, na oya na esprit ke non, eza nuit congolaise, eza, sorry, eza soirée moko ya monene mpona biso. Na oya na kofete, eza mbala liboso mpe namona batalako ebele ndenge wana na podium. Oyo amati, oyo akiti, oyo amati, akiti. J'espère que ngai na muta bolingo namona na double sens, namona okenda na ofete, na oya ofete, et puis na osalela bato boulot, et puis na orespecte contrat bato. Contrat, olobi nini na contrat? Et puis na korespecte contrat ya bato. Ah, déjà ntango okoya orespecte contrat. Voilà. Ok. Mpo koya mpe korespecte contrat te, obwaki mabe. Oh, na kati ya contrat eza faut bwaka bien. Papa, eboyi ole mbongo ya bato wala bala poto wala wana te. W de Paris. Non, oyebisa, napesi bambote. Mbote Gelor Wanted. Gelor Wanted, mbote ndeko na nga, courage à toi. Et puis tokoloba nao trop te, togarde nao pêche. Togarde nao pêche. Ah, poka. Eh, Miguel. Ozo se préparer mpe? Comment? Yo mo mpe ozovanda pene obi Quartier Latin, faut na défendre yango bien valablement. Si, j'espère que bato bazalaki déjà na barépétition, bamonaki mwa baextrait nde nazomeka déjà ko. Et après, c'est pas seulement que Quartier Latin, eza makambo ya Apocalypse. Batalako kuna ya mambo ya Quartier Latin te, kuna eza yo Apocalypse, yo atalako oya kosalela biso ambiance. C'est-à-dire okotanda mpe babiloko no bando banda misike mpe bamanda odia pondwe odia ndakala e lupangu luteka te. Nzambe, bato bamomina, ah, bandaki awa. Ah, après abwakaka boye boye pene walalala sasa Apocalypse Sandra Bizarre de Carolina TV bakibula pumbele asha baradobila. Donc c'est-à-dire mambo osala ezali so na biloko boye, eloko kala lingaka yango nde omona matière eza, parce que biloko boye babengo matière eza te, frère. Sili Bosonje, tiela biso affiche ya soirée oyo toolobela, soirée ya le 7 oyo esangisi baanimateur nyonso na TV Pati. Tocommunique na bandeko tu bolanda biso, totalama bien na Panama, na Paris, totalama bien na France, na Belgique, na Suisse, na Allemagne. Tosengi na bino boya tokutana le 7 juin. Soirée eza moko oyo esangisi baanimateur nyonso na kati na Paris awa. Sili Bosonja na magie ya TV, tiela biso affiche wana. Batv wana esala bien. Toza na poka ye mpe aza l'un parmi les animateurs oyo baza sélectionné. On dirait baanimateur mosusu babude, on dirait baanimateur mosusu baye te. Na ndenge nini? Kasi parce que namoni Mboshi Lipasa aza te, namoni Kulutu Somo. Babengaki mpe. Ah, mais tant qu'on parle des animateurs. Parce qu'il faut que pour le temps qu'on le boudé, ça veut dire qu'ils ont contacté quelqu'un qui a boudé. Mais là, tu vas bien. Mais bien, bon, après on a la question ba producteur, hein. Parfois bato mosusu basereti parce que bozaka, parce que projet mpena ndenge baanimateur tout obaka na poto, tomoni Somo naza te. Mais la première édition, Miguel, la première édition, il y aura deuxième si Dieu veut, il y aura troisième, quatrième, cinquième et après nayebi te so babengaki mpe. Nani? Moto otuninga ti ya Mboshi, olobi ya Mboshi, babengaki mpe. Yo na namoni ye nde aza te. Ah, mais Kaluji baza te. Tutu Kaluji baza te. Ve Juna Mombafu baza te. Soki bando oluka bato baza te, batala ebele. Donc oluki nango polémique te. Eza soirée na biso le 7 juin, bato tu bazala wana. Toza déjà ebele, toza déjà ebele. Toza ebele, toza Apocalypse, Thierry Henry attaqué 300 millions d'euros, le transfert le plus cher, nga moko, et puis ya roi David. Toza pene ebele, même aso ndotanga esila te. Donc nga na kobenga nde bato mingimingi kaka, voilà quoi. Boza, namoni kuna Celeo Scram, otangaka komona te? Nani? Celeo. Oh, natanga komona te nde. Parce namoni ye mpe na nsima na wana, Celeo, CNN Brigade, Roi David, Bexi Mwana. Si. Eh, Zapalo de guerre mpe aza. Si, aza talako, aza talako malgré tout aza na ngambo ya Braza, mais Kinshasa. Namoni Equalizer, namoni Equalizer, namoni Lobeso, namoni yo moko grand prêtre Apocalypse. Sina nomona wana bapaye boro nga mona momona mona na plateau ya farafara. Ah, oboni yango? Biso ye. Bino ye. Veut dire biso ye. So nde boza, bozobanga nani? Nde boza boye, yo ozobanga nani na bango nyonso, na baanimateur oyo nyonso? Boza normalement, boza, oui, boza ebele, boza 10. Ouais. Mais toza ebele, toza ebele plus que ça. Au moins na bafiche toza vraiment ebele. Mais oui, bandeko boyaka basoirée retard. Bana poto mpe bazali, bawesh Magel mpe bazali, bana na biso babeta bandule déjà. Kutu mwana Mulos Kanto na kamwa mabe, petit na biso azobwaka nsoka na bi mwana Mulos Kanto na biso, Mulos Kanto masa na biso atala kumbo te na lifanto naza nazobwaka nsoka na bi. Ah, donc mama, il faut se préparer. Donc c'est à dire tobetela bana na biso. Donc mwana, il faut mona meke papa. Papa. Non mais ça va, ça va, ça va. Ouais, toza ebele, toza ebele. Oyo kutu bon, nakodévoile mpe basurprise tout te quoi. Mais ozobanga nani na bango nyonso wana, baanimateur oyo nyonso? Déjà kala nabangaka nani, mpo sikoyo lelo na plateau na ya obanga motu awa, baa bandeko na nga, na respectaka bango, me na moto akoya. Mais na carrière mpe bamisu baza, bamisu mpena mingi baza na mwa mpe carrière costaud par rapport na yo, na ndenge mpe ya respect, ya ancienneté. Non, carrière ya ancienneté ya mosala. Nayebi te, carrière costaud, toi tu parles ça par rapport à quoi? Carrière par rapport costaud parfois CNN. Carrière costaud, quand tu dis CNN na carrière costaud. Par rapport na yo. Oui, maestro basala place ya mesiko par rapport na nga na ndeni. Mais par rapport na yo, bino bolandi ka banzelo. Nga nakokota na terrain. Na eza terrain te, eza tozosola vérité. Siko vérité na nga, siko nabi ngai yanga. Nzela na bino, banzela oyo oza, eza banzela ba CNN basala ti. Papa, CNN aza ndeko nango, oyebi yango mbala ebele. CNN, naloba na koloba mpona CNN, naloba na koloba mpona bandeko nanga wana, aza ndeko nanga, mais place aza, yebike oyo Thierry Henry Mobuka, toza l'univers moko te, toza nzela moko te. Déjà oyokaka, oyoka nde sena abwaka, naloka ndenge apoka abwaka, komona ke nana akozwa nzela nani, moto akozwa nzela kuna te. CNN na nzela na ye, oyoka da CNN aloba te, ye azala na nzela ya Kaloji, alobango bato. Yo siko nzela ezalaka nani? Nga na nzela Apocalypse. Nga naza trop bizarre, nga naza bizarre monde, nga naza soulman, naza jazzman, naza bon, naza bizarre bizarre. Soki mpe nazalaki nzela motu, nalobaki nazalaka nzela motu oyo. Soki naa nanga nzela motu te, naa na sola vérité, nakosaki nalaka nzela motu oyo mpona sepelisaka Mige Nema. Oyo tika ozala na idole te na mambo ya animation? Non, j'apprécie, na bavieux na biso, bajuna Mombafu, oui, mais nga aza na nzela motu te, nakozala nzela motu nde. Celeo Scram, Poutine botya na se. Nani? Tata Mapasa. Oh, yaza businessman, acomprenant ke baplace ebele tokokutanaka kutana bon, nosona siko ndeni soki eza bitumba kolobunda chaque jour, baobengo boye apoka aza osali boye apoka aza, et puis aza businessman, acomprend na ye. Donc jour wana nde mongongo babible oza mongongo, venir voir quoi. Voilà. So na bango nyonso wana, nani mpena bakulutu no eza banani na mosala, baleki no eza banani na mosala, na baoyo okuti na mosala mpena yo otala ye na TV, na baoyo batala na TV? Na bango tout. Banani oyo okuta mpena bazalaka déjà, balekaka déjà na TV? Nakoloba neti sele oyo déjà biso oyokaka déjà avant biso tobwaka. Avant bwana bwaka? Te, avant tobwaka disque. Ah ok, très bien. Kobwaka no te, kobwaka tobwaka, nayembaka déjà, Nzambe apesanga yango na bandenge toloba, nayoka déjà na badikero déjà, nga na ekoya mpe bamanda après eza aza na ancienneté ya babenga yango nini, aza na ancienneté par rapport ndenge abimelaki, ozo comprendre pas? Dikero déjà biso tozalaki na bapetit mo, mpaki na bapetit dimi, toyokaki nyonso ndeni ya après biso mpe tokobima ti mpo bamanda toyeba bizima banani, mais ngoloba te ke no motu wana bimi boyoki na radio, ye nde abandi animation ava bino. Non, yo mpo ozalaki déjà talaku, ye mpe talaku, mais moto akobima mpena boye, voilà. Et puis CNN soki eza frère, ye déjà na ndenge bakomi na kini, na ndenge balingwala CNN déjà, ntango nazali mpa bajolino, nga naza mpa bastar musika, napesi bana lingwala mbote, bajames pembele, bamamisita, batutu bana lingwala to, napesi bango mbote. CNN déjà tomonanaka na ye na lingwala wana, sorry. Donc du coup CNN, on se voyait déjà, CNN tondokutana déjà po ye pas joli note, nga na Star Musica, donc c'est-à-dire lingwala komi na Kine, tondo déjà ti aye kokende Quartier Latin. Yo na CNN, soki na bima liboso? Kobima na koloba nga na ndenge nde na toloba ndenge nde na tie sele yo mpo to nabwaki udia pondwe udia ndakala na te. CNN abwaka zela, CNN abwaka premier album ne na nini, c'est ça aussi, parce que nga premier album on abwaki on a 98, frérot. 80? 18, 98. Ouais, après peut ye mpe kaka ondeba 98. Mais on dirait kaka ba mais te, on dirait nga liboso po biso tout totraîne kaka wana. Mais bon, ça aussi eyebana kaka kuna le 7 juin, pourtant obwaka crime, bacrime te, barepla bato mona, ah crime osere oyo, ah masa nangi na Lwanda na ne boye eh. Mais de toutes les façons, c'est mes frères, c'est mes frères, c'est mes frères, tous là sont là, c'est mes frères, c'est mes frères, mais sauf que babrigade batala na palais? Si atalanga na palais, nga to nabwaki déjà bouclage yango, nabaki fo zonga na histoire na ne, fo tuna, ah ya bokai neti na ne oyo, yo soki na ne oyo ozalaki wapi? Po ya koloba boye eyebanaka nango te. Biso tomonaka te. Après, histoire no change, histoire etikalaka ndenge etikalaka. Elingi oloba te ke non, yo moto oboka album liboso oleki bato tu ye Nzambe. Non, eza kaka ke non, voilà, ndenge mpe nandimiki Seloka aboka dikero dava biso. Voilà. Bon, ça parole de guerre ya kuto déjà animateur. Ye, franchement, nayebi histoire wana trop bien te. Nayebi kaka abwakaka lokola CNN. Lokola CNN. Ouais, nayoka bango nde bamapasa. Ah. Na ndenge mabe te. Te, yo so olobi futo yoka, yo oza animateur. Ah, oh. Minga omi gentil. Litoi na yo ti. D'accord. Yo oza musicien ti. Ok. Donc Zapalo de guerre abwaka lokola CNN. Ndenge nayokaka ye, nayokaka ye nde bapasa. Ok. Baloba so baequaliser bakuti yo déjà na game. Non, neti equaliser kokuta ngo na game te. Equaliser ngam nasalela bango cop so nabwaka droit chemin te. Ndeni ya osala test epa Fally, po ya osala test epa Fally, fo ebaki no sebene ebetamaka, atalaka abwakaka no yeti, parce que so neti nabwakaka nanga te, ezaka mama kaka chéri finikanga liputa baya osala nini. Mais olobi osala bango game na ndeni? Game. On dirait balanda lignée na yo, on dirait c'est comme si Mais bah oui, obligé. Cachet na yo nde yango bango. Bon, cachet, je ne pense pas trop, parce que ngai naza bizarre. Nga po oyeba cachet nanga déjà ya bizarre, mpo nakobwaka sikoyo lokola nga, nakobwaka mpe mo lokola nga te. Nga mpe naza standard te, quoi. Tu vois ce que je veux dire ou pas? Je suis pas dans le délire. Oh non, je suis atalaku des émissions oyo nabwaka na se te. Je suis pas oyo nabwaka likolo te. Nga naza kaka juste chanteur. Voilà quoi. Voilà, so nasalelaki bango, so nasali bango nzela wana te, so nabwakaki neti bongo te. Banga bayabwaka nini mo teke bana nabwakaki wana yule yule, bango mpe bayakoti kopa yule yule, elesi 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 elesi, ebimisi so baalbum mosusu ti. Mais bandeko na nga vraiment, veut dire bandeko na nga, Giga le Fikipo, le 7 juin, rendez-vous Giga le Fikipo, vraiment tozala wana. Mais Bercy nde azokatela yango mabe ndulo. Mais événement na moto akana yango na ndenge na ye, eza événement. Likambo ya kokala esimbaka te. Ah. Likambo ya kokala esimbaka te. Ah, eloba le grand Mopao, likambo ya kokana esimbaka te. Donc rendez-vous eza le 7 juin. Bandeko botala biso, s'il vous plaît, soki oza na Paris te, réserve hotel eza na Ville Lebel. Suka na événement, baparisienne na baparisien bakozala, basi ya Paris na mibali ya Paris bakozala, tokozala wana, ezala suka na fête. Sikoyo na baanimateur nyonso oyo tozotala boye, animateur nini vraiment, zala sincère wana, sur la vérité, oyo oza na babonne souvenir na ye, ke ah, bamaster oyo bosala na bango boulot moko, mais mingi omoni jo oyo aidanga, omoni jo oyo aza mpena humain, aza mpena motu atianga poids na vie, eza nani na bango nyonso? Bango tu wana, na ndenge asola vérité, babon souvenir nao baneti roi David. Ya solo. Roi David mona ndenge bapoto ya biso batakola, bato bayeba biso, batalaka batia biso da place moko boye. Onde biso tozalaka, ah, tozalaka na basuki, onde tozalaka, eh, beba onde. Donc ça dit biso mpe sikoyo, du coup tozalaka mpena mpe, on dirait moi tozalaka mwa ba. Mais roi David, roi David et CNN. Roi David. Non, pas koaider, kozala sympa déjà. Bon, ekozala mpe kozala sympa ekoma aide, ce n'est dit. Non, en fait, sympa nga naloba moni nde ya boye mo basouvenir ya bien ya motu. Kasi wana toexplique oti roi David na basouvenir na ye, ndeko nango oyebi na vie ya poto ezalaka mwa genre po chaque jour ezalaka pareil te. Ah, na profite napesa mpe elele Cambodge mbote. Il y a des jours comme ça na vie na biso, il y avait des moments mwa mpe kotali, ah, nabenga mige wana ya solo vérité, roi nde nini ntango eza boye, okoya biso okotelanga okoti mpe na ntina shel moi mpe likambo yango mpe ezwi mpe mwa forme. Mwa solution. Mwa forme, ezwi mpe mwa forme. Bamaestro CNN, ya moto bana nga, donc nga na kamwa CNN jour ya na palais na nga, donc c'est à dire livre mbama na otanga na bana na nga, donc tout ça. CNN aza mwa ndenge, aza mwa ndenge ndeko, considération ezalaka. Et après nde nayebi si yo Lobeso kutu ya kolobela te. Lobeso, c'est un garçon sympa, même si ofréquenta na ye te, so nini, dès que tu le vois, tu sais que non, lui là, c'est un bon homme. Et après, batutu, voilà, batutu babandeko tu baza na babandeko, nalobi bongo te, baka juste bami mosusu mpe nakoloba te mpo bamauvais souvenir nde ezali. Donc du coup, on n'a pas besoin de kolamusa makambo oyo elala, vu que toza na mikolo bapériode ya feti, tolengela mwa feti na biso moko boye. Naboyi feti na biso ya koma on dirait fête eloko moko boye. Ekota mwa virus. Merci père. Ekota mwa virus. Ah, yo ozalaka mayele, na ndimi yango. Mais eza na nani okoconseille na bango nyonso? Kabuya aliaka. Ah? Kabuya. Asala. Amelaka, aliaka. Bo aliaka te. Mposo oyebisi eti komela, non, mabe. Toyebisi yo, tondimi na biso, melaka mais damaka mpe. Ah, Kabuya. Eh. Ok. C'est tout. Ka ye moto okoconseille? Mais ye otuni nga ti, bato tu baa na bango bien, bato tu nde baolia na bango. Voilà, mais équaliseur olobi bien te mpona ya kosepela te, hein. Te eh. Aza grand garçon, aza Asepela. Aza Asepela te ndeni? Comme ndeni yo okotia ye ala na balingi. Asepela te ndeni? Ana bafanatique na ye. Ebongo ngai soki somo na boka sielele makudila mama sielele, so abwango te na Quartier Latin, ngaki Quartier Latin grâce à bango babwaka ye, bacrire nango, esengaka keno ebanda okita de génération à génération. Yo mpe eza grâce ba CNN? Ngai eza grâce à ba CNN te. CNN toaneka bamasa ti ya Jean Louis aneka mo CNN lingwala eyebi nango, yoka nde moto oyebi nango te. Te, par rapport ya mosala tolobaki master te. Par rapport ya mosala. Fallaki ye pasala bongo CNN mpo. Te, CNN te, non, te, CNN te. Yo mo moto oloba makambo yango. Se nga mpe na bayo efalaki Noli Tambo asala boye po ye posala. Grand prêtre Noli Tambo epesi ye moto honorable raté, nazwaki te. Examen ebimi, tina baya bazwi, bazavela oyo mpe bazwi te. Swazi Matata. Ange Céleste patron. Swazi Matata, nabengi yo trois fois. L'homme des immeubles. Le 7 juin toyokaka sango. L'homme des immeubles, ye akoza tala mosika ye te. Yango tobi toyokaka sango. Choisi Matata. Osango ebomamaka nango te. Donc yango mona obenga mpena, donc bato tu bazala wana, donc bemiliki nkela ezoki mpe te. Donc eza mpena le 7 juin, soirée na biso, nuit congolaise, donc pourquoi pas la nuit africaine? Donc tout le monde baza le bienvenu, quoi, voilà. Yo siko osala biso nini? Biloko ya Quartier Latin bio okota mpe moko droit chemin bio totelemaka na Quartier Latin. Mingi siko, c'est ça le problème. Nazoyeba mpena nde te, mais nakoyeba yango parce que dernier rep nanga eza ouais. Nakoyeba yango omoni babiloko eza ebele, biloko eza ebele. Tala neti eloko mona nakobanda mpe na seben moko ya nzembo mpona na Quartier Latin mpe banzembo mosusu ezalaka na ebetaka baseben na misiki, ezalaka wana neti na ba dans la guerre où il y a pas de camarades, on a mon arabe, yo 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 rabe. Moi je suis de Touma. Moi je suis d'Olivier Lidanda. Moi je suis na famille Binaka. Moi je suis Apocalypse marqué de pas ande asie combattant Udasukidi. Ah la guerre, Africa vous moi la paix. Bimbe bimbe du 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 du. Donc nazobule nabule mpo album mosusu mpe na toboka mpa bacommun mona mpe monde arabe mwa mpe l'autre mpe mosusu azalaka wana. Donc ça dit vraiment, faut technicien quoi, bandenge nini okopanza mochopo, obendi yango, okotisa yango, kotana mochopo bo osali lini na yo quoi. Mais oyebi ke bawarrior bazala ebele na bagauloise bazala ebele, mais eloko na bango wana ya droit chemin, eyole yole. Pourquoi pas, pourquoi pas? Yango na biso biloko eza ebele, pourquoi pas, pourquoi pas, pourquoi pas? En plus tobukana te, oyo eza soirée moko esangisi, babengaka ngo nini, tout tendance confondu. Confondu, merci. Migeniema na miano mwa mai. Donc ça dit tobwaka nde ba même soki bazengi pin pin pon pin pon pin pon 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 pin. Donc eza mpena nuit congolaise. Donc eloko ezanga kuna ya te, donc eloko ezangaka kuna, moto akozanga ye te nde ye moto azangi. En fait, il y a que ça qui peut manquer là-bas. Mais au niveau ambiance, au niveau truc, ça sera déjà total. Regarde, tellement les artistes, tellement des atala. T'as déjà vu ça? Toi, t'as vu ça, toi? Apocalypse, maintenant, on a roi David. Et lorsque l'on a photo, nga na se, roi likolo, asimbi siko munduki. Abeta nani? Abeta siko nani? Ah, mais mpo ani batio na se? Moto makasi azalaka na se ti mpo mema bato likolo. Bafaible baka likolo. Ah. Kasi mituna yo baquestion, baréponse ya ngai. Eza oyilda na biso babika eleba baboyo. Joyeux anniversaire à Adelia, Adelia Mabeka. Donc topesi ye mbote et puis joyeux anniversaire de la part de Koumase Photo Shalom, Adelia Mabeka. Profitez-en, que le bon Dieu vous bénisse. Na monde na bino ya baanimateur. Lelo ozala sincère na biso, bato ebele balanda biso en ce moment à travers notre chaîne YouTube sur la vérité. Oui, frère. Nani lelo aza pena king ya baanimateur congolais oyo eza kaka yo te, baanimateur tout balongolaka chapeau so bamoni ye? Donc aomérité oni lelo na niveau ya Naoza kosisa po normalement nakokata nango déjà réponse. Bon, légende baanimateur lelo. Vejuna, nayebi te. Ah, Vejuna. Nango oyebi te, yo mo boyebi yango, eza Vejuna oyo biso tu tokaukaka, oyo biso tu tolela soki na groupe na biso batalaku banini, solidarité atalaku. Soki vi azoyokana te 2 jours, omonaka atalaku to azolela v big one, big one, big one. Ozo comprendre? Eza ye, eza vie bayibaki bokonzi te. Tola bavie na biso babebe atalaku anakini po eya nde mokitano animation ngo eza pena yango sasi ayowelaka po toyebi place ozali. Toyebi place oza. Moto na moto amiyebi place aza. Siko biso basala on dirait nakosa bango nde nakomi neti awa. Siko totalalaka bo eloko na tosali ya sika, tomolingana sika, oyoki batalakwa tomolingana sika, surtout babisinga yo moto matumoli. Même shomi abenga singa ve, balobi yo moto matumoli na bishomi batonga zoshe yo. Napesi shomi na ngweli mbote na petit nanga cascadeur na voilà na shomi na ngweli. Puis na profite napesa président Jacques Mosambote New Lom basalama ebele et puis Chabine masa nanga Chabin plutôt, Chabin Z 9D, on est ensemble, rendez-vous ezaka le 7 juin. Animateur nini aza na position ya bien financièrement, vie ya bien koleka bino nyonso? Ezalaka nani na Congo oyo aza mpenza moto alar ako résoudre? Bon, en gros, mpona kende na question bien, ako résoudre problème moko ya animateur moko mwa 20 000 par résoudre yango vite fait? Eh, ata mwana moko arésoudre problème ya animateur mosusu. Nalobi boye. Na 20 000. Na bandeli question. Ouais. Moi lelo na bamusicien congolais, na bachanteur. Ouais, tezonga na place, okokima te. Mpona naye na question ngo mpena bien, bato batala biso baya mpe na to bacomprendre. Voilà. Ve na biso Fally Ipupa, tomonaki avant grand prêtre. Olingaka grand frère no trop. Ape grand frère note. Si, bien sûr. Malgré tout natalaka nde bapekisako, mais na sentime naki olingaki tellement. Ah, congolais. Ben, c'est tout à fait à droit. Chacun a droit de piquer sa part de bonheur. Très bien. Ouais. Ve na biso Fally Ipupa, avant Shaka Kongo akufa, asalema contribution moko boye take musicien. Shaka Kongo mpe azalaki musicien. Par rapport à question nanga, eza bongo. Sikoyo bino baanimateur lelo, soki moko mpena aza na urgence, ndeti totie parfois Kabuya aza na urgence moko, esenga mpena animateur moko fa débloquer ata 10 000 euro, akiti mo moke mwa 10 000 bal mpena oyo bokobenga ye ke ndeni noko. Ndenge nakato, mais naozela eloko osilisa mpo nakoma poli, nakoma ozela bino mpo asilisa question. Bosunga Kabuya, esenga 10 000 bal mpona Kabuya mpena azonga en vie. Par exemple, natie exemple, bato batyango so. Tobanda banda na batalaku nyonso ou bien? Nyonso koa, nyonso nana na mbongo mpena. Vejuna na la. Ya résoudre problème ya 10 000. 10 000 balles, ouais. Question petit moi atala ko yendele Vejuna aosala ngo et puis avant na Londres obi livre sterling ekutaka moi double euro. Deux fois euro. Deux fois euro, bah oui, pas deux fois, ezalaka na ba eza na mwa baéquivalent moko koleka mwa euro moke. Et puis so nalongoli ve na biso Juna na ndenge batalaku nakotia po biso tout normalement toza bata mbongo. Naboyi sikoyo kokota, naboyi sikoyo kofungola parenthèse oyo po tola biso déjà bata mbongo, po artiste jamais akozala pauvre lokola biso batalaku boye. Mais so na niveau oyo olobeli wana, so totie ve Juna, nakotia mpe Bill, mais Bill aka commerçante, yo mama mbongo ti. Bill ako résoudre problème ya 10 000. Mais nga na ko résoudre ba problème ya mike mike, nga mpe na mwa mbongo, nga mpe na ko résoudre ba Ah, mabende. Mabende, nga mpe bambongo na ngai na ko résoudre mpe ba problème ya mike mike. Ba 10 euro me banda kokontango so oza so makasi na mpe so kontango dans 10 minutes aussi yango ekomi ya yo. Comprendre? Donc pesa na compte. Donc attends, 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 frère, otuninga eloko mwa motuya, eza na répondre yo. Otuni nga soki bana na soki oui, c'est normal, Bill azalaka mpe commerçant, oyebi. Qui fait la commerce, ça veut dire qu'il a toujours fonds de commerce ou chiffre d'affaires. Nathalie Yalo bébé. Bozoseka po wana. Otali yalo bebe. Otali yalo bebe, yalo bebe. Mais sikoyo attention, okozala mpe na mbongo yango, mais est-ce que oza na motema ya kosunga ndeko na atalaku soki eyeli ye? C'est ça aussi. Pour komona no okozala na mbongo, est-ce que ta oza na ntima na ntima na il faut ezala. Mais na ndenge financement nayebi ke Bill aza commerçant, mais asabetaka ba Dubai ba nini. Soki pene eyindi ke biso tu boye ah, solidarité atalaku mwa mobulu nde nini. Ah, Vejuna. Ah, petit nde bobengana Bill. Soki Vejuna mobulu. Obenga mpe Kalonji. Kalonji ndeni papa mbongo bacontener yango akomisa na bacontener te, zela ndeko no nani oyo kuna des fois te. Des fois te. Okay. Apa wana misusu ko babata ja lelo neti sele omona ona sombe balmain moko ya 1500 so bokesinge mbongo ndeni po moto bilambaka na mbongo te na poche. Ah, ya moto bilamba. Kaye moto bilamba. Animateur. Nde biso toprépare ndulu, ya toprépare banda no ameka bilamba olata na ndulu alati na afongoli garde robe tuna asisi te. Poutine. C'est l'Osram, tata mapasa. Moto bilamba. Salon de coiffure, Kas Kasanda, Kas Kasanda. Nalongolaka hero, Kas Kasanda, salon de coiffure, big up. Osalaka combien de voix ya baanimateur baza? Est-ce que parmi bango eza mpe na baoyo okointerpréter bango mpe boye ondire ye? Ouais, parmi bango, ouais. Neti nani parfois? Nakointerpréter neti nani awa? Ah. Zapa, zapa. Te eza pa odana biso ye lipasa CNN, ye na CNN ekenda on dirait ah makambo oyo ah, nakointerpréter nakolongwa neti nani ah. Nabombi nalongola ngo ya trop, nabombi na ngai. Ndeti ya nani parfois? Nakolongola na ngai, nabombi yango trop, mais sauf que CNN ane gie CNN amda oka bon nakoli mpe nayebi te soki bajesali te aza nango kaka na bandule ne aza. Donc pepele tokoyoka wale 7 jours te nga bango toyi na olongola nango na olongola nango. Okopesa biso eloko mwa brigade esala biso bien na bandeko bakotala biso. Eloko nini neti nini? Ana biloko ebele neti eloko abeta na Dadju wana. Kasi il faut rappeler nga ba biloko neti nini. Yo yoka biloko neti. Ah. Yo ndio bisingo ko bete eloko neti yo yo ngai. En fait nga nayembaka te. Il faut bisanga eloko te moza mopanzi sango oyebi kaka ba œuvre ya ba artiste na yo. Oui, bah oui. Bo brigade. Bah oui. Ya na biso neti eloko nini yoyebisinga ah biloko ebele so na biloko ebele totiki na biso mpona mwana nga biloko ebele yango te. Donc yo natuni yo biloko ya brigade yo oyokaka yango te po oyebisanga na rapele yo. Ndeko na nga tozala ni mouvement moko nayoka biloko neti ndeni siko na biso siko eloko ni neti nini oyebisinga ah biloko ebele nga siko na mwana ngai yo ponaka moko na biloko ne oyo oyebisi. Eya boulot na lopona tiere oyo. Kaka moko esala plaisir. Eza boulot, eza vraiment boulot donc plaisir. Restaurant biso na biso na Lyon et pas Sims. Chez Sims ouais. Donc esala plaisir, esala bien amoni mpena aomitala sikoyo abi ah ndeko na ngai wana na plateau. Non, non, je suis dans ma worse là, je vois, je suis très voilà. Bayan Ndoulera le 7 juin, il sera là. Il va faire plaisir à tous ses fans. Na bango nyonso pe na moto apesa cri. To wana moto oyo apesa cri. Na nde beaucoup plus, na nde beaucoup plus na batu misusu bayiba, misusu bazwa mais tellement amoni kaka bon azwi na ye. Misusu pe ndenge toloba nasalela bango nzela. Et puis misusu nga mpe na respect na bango nayebi ke neti roi David ayelo mwa azobeta mikolo ezosanga mwa genre mais naolala mpe ka nzala. Mais sinon ya omona biso tozonga na mamama bakala te ya osala nde tosala émission moko ya clash ok toyesola les 7 jours tosola na biso. Ouais. Bato mpe en fait à travers les 7 jours faut découvrir mpe. Si si si. Parce que lokola mpe photo ya nango awa bayebaki te apoka moto apesaka mpe cri oza nango vérité. Non, bayebi nde eza bayebi oyo bayebi c'est les concernés qui connaît. Cri oyo obwaka oyibaka motu mokolo cri oyo. Si bayebi nde eza surtout ndenge olobeti oso na molili boye kolo mpe azalaki maseka bya poko oyo oma beta mosusu tosola bien masalaka ah poka. Aloba te akangi goutte. Ah poka oka po amola nde apoka wana ya ça le 7 juin po ya ba question ça le 7 juin. Mais toi le 7 juin il faut zonga fauteuil jaune ya cuir ya papi matalatala matos miroir d'Angola da Costa patron. Ah, merci ouais. Pour la fauteuil jaune en cuir. Non, cette fois-ci. Donc après le 7 juin, fauteuil jaune en cuir est déjà dispo. Toyamba mpoka mpona baprécision mosusu ya baquestion totuna ye. Aozala mwa respect bacollègue na ye, nasi boremaki. Te, mais c'est logique, mon frérot. Eh, écoute, tokolia toasu nde tozalaki ezalaki wana te, mosi bakope omoya malgré tout. Bon, toyebi te oyo azwi, mais eza cop to babengo, eza cop, orespecte cop, bacope on tokutana. À quoi bon d'être comme ça? Division. Vaut mieux être encore soudé pour avoir. Nga mpe nananga te o mutu mona olinga bato bazala soudé te. Nga mpo na ngai esalanga bien, mais eza te ko nazo insiste, on dirait mpona vivre. Non, nayebi kaka surtout ensemble tozala bien. Puis mpe to ensemble toyebi kaka nga nalela solitude fort, kotikala nga moko, vanda nga moko, namona nde na chez Jonga so navandi nga moko. Ok, baconcert oyo tobeta na France, précisément na Paris, mboka na oyo ovandaka, le Padre Ferre Gola otobeta double Adidas Arena, aoki beta na Suisse. Fally mpo papa na baconcert ne aopréparé bandulu epe ezongi na poto. Côté na yo, ozo réfléchir nini? Soki mpe oza na impression mpona baconcert ya baartiste émission na ntango bakombo, okoloba nini? Ben, pression par rapport bandulu batobeta oyo bakobeta. Bon, non, Fally abeti, batotya bandulu euti oleka. Fally abeti U Arena, 40 000 places. Ferre abeti Adidas Arena, 2 jours, samedi na dimanche, sold out. Impression eza nini? Ça se voit ke naleka TV kala, po mama eleka kala, mais otuna ngango lelo. Natuni yo parce que tozwi yo te. Non, mais impression na ngai eza kaka ya sentiment na ngai, eza kaka ya joie, sauf que ya na mwa zage eza ya joie, mais sauf que joie yango eza ya mwa zage, po oyebika tokóma na mwa na mpo kumisa ozobanga na mpo loba merci, omonaka bakotrike merci, omonaki non m ekomi na suka e na se ye liboso batindeli yango mingi. Donc du coup ekóma nango toma otalaka neti kaka ndako ezika. Mais ce qui est bien, Nzambe ayebiki toza libota, baproblème ezalaka, bisengo mpe ezalaka. Et après eza tout ezalaka, ezala te ndeni yo na Nzambe te. Nzambe asali humain ndenge wana, asali na basentiment tout. Oyoka mposa ya Far West, oyoka mposa Subiri, oyoka mposa ya do ré mi fa sol. Donc ça dit miga asali ofobi na ah, miga abeti fort, me ndeni ozala makambo wana. So mo moto asilikaka te, masa keba wana, masa moko boye asilikaka, tozala nde makambo tosalaka, mona yango kaka bien, faut bwakisa ye. Ezalaka masa ezala oh, mais miga obeti yango boye ndeni, ate moto opesa 20 € na suka maotasi te, omoni teke efalaki boye boye boye. Ah ok, yo omonaki bongo, ah nga namonaki boye. Bato bazala bongo ntina siko na bon, d'accord, tosala yango boye. Ezalaka oh, quel monde, Babylone. Nayebi te soki ozocomprendre moi dimi. Donc voilà, nga mpena nasepela ndule wana ya mes deux frères, le double F, le DF, esalanga mama na plaisir osakana te. Donc bango tu bafamille, ba bacollègue nanga, nauti na bango na Quartier Latin, nga nde atala kuna bango, bango bachanteur, biso na bango tona biso na guerre. Oviva époque wana ya Fally na Ferre na quartier. Voilà, suka na époque osakana te. Yo ozalaka moto ya nani? Nga azalaka mutu ya mutu te, mais nanolinga bango de. Te. Ekenda mama nanga sama ebele. Quartier Latin ezalaki divisé par deux. Wana epa bachanteur masoso obeto, ezalaki epa bachanteur, faut tunaka nde bachanteur moto ezalaka soki moko azoswana oyo, soki moko amoni boye, ngai bino mbale, ngai nabwakela bino, naobinisa bino mbale. Sikoyo ngai na bino epa sheta na kenda, omona ata apesanga mbati wana, nalala ata na boro na rep, tosala epa fe sedulu sedulu, mbata basoda kaki wana ya Ferre te. Ye moto apesa mbati wana? Ferre apesanga nini, sheta. Akabela mbati? Ba oui, nala ntango na nini wana, ti lelo eza na rep wana, torepete na Mofleri, ezalaka ye chef na biso mpe dicap basira bared muta ezolatama na okendaka kuna na sehemu likampa ndeni chief bayuma no nde baoya batisala red muta wana. Ah, red muta emati mpe mwa limete, bandeko na nga. Mais après sikoyo, il y a des gens qui viennent chercher leur vie pour tuer les autres. Très bien. Mais sauf que quand vous tuez les autres, bozobosanaka karma ezalaka. Karma. Bobosanaka lelo mpe makambo na bino tanda ezokende, ta bato mosusu baza oyo bakosela kosala makambo ta bango. C'est-à-dire opesaka na Nzambe, opesi na Nzambe, et après on travaille, après on fait next, la vie continue, frérot. Du moment que tu m'enlèves pas la souffle du live. La vie continue. Même si olongoli ngo na ndenge munduki boye, yebaki na continuer kaka vivre po tanga ngai wakufa ezalaki jour wana te. Donc oza bon, toloba mama le 7 juin mingi nakokota trop loin, oyebi kanga mpe spirituel ya moi genre noke trop loin quoi. Naoyebisa yo. Bon, Apoka. Oui. Carrière ya baanimateur congolais eza ya kotelema. Towana sur la vérité, soki tobi totala carrière ya baanimateur, totali carrière ya Ferre Gola, totali carrière ya Fally, tona animateur moko te tokotya wana. Baanimateur congolais babinisi musique na biso, babinisi biso de génération en génération, banda bandombolo ti lelo tozobina. Bashomi na ngweri baza na bazobinisa bamasa, baza ebele oyo bakobinisa lelo. Kota pa epa Wata tona baambulance, epa Fally tona. Na petit na ngai ya bandai générique wana, nabosani nkombo na ye, petit na ngai. Baboloke. Epa Ferre Gola tona badipidu, tona bablaise créateur, mais tozomona te animateur moko lelo. Mais ya Gola, oyebi mpe ya Gola mpe batalaka mpe, mais on dirait moi tosolango, faut tosolango, faut pena. Tosola heure ngo, ah, baanimateur bazobwaka makasi bongo, faut papa. Moto natisango so deux fois. Dipidu wana nazoyoka ye te. Te, aza talaku, aza talaku. Blaise créateur. Aza talaku, mais faut. Eza nini? Explique biso. Ah. Mais bamaster, bon, bazwaka temps, c'est pas grave, bazwaka temps. Mais heureusement sikoyo ye mo mpe soki omona eloko alingaka Sheta, mpo Sheta ye mo mpa koya mpena mama o bobosaki aza chanteur, akumbeli, akumbeli amena nini na Genève, mwana Kongo azala ti. Mwana Kongo. Ozala, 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 akozala ya akumbela, akumbela. Ok. Bon, question na ngai eza: carrière ya Ferre eza vraiment rose. Omonaki chanteur, abeti na Maison Mère, abandaki na Wenge 4x4, aye Maison Mère, aye Quartier la Marquis, les Marquis, Maison Mère, lelo aza le padre, aresurvine na ya musique. Fally Ipupa, Quartier la te, Quartier la te, droit chemin, aréussi carrière na ye. Mais baanimateur lelo, animateur nini okoyebisanga akobeta Adidas Arena ye moko, esala plein, ye moko atie date? En fait, ndenge avandi boye, nazomona te. Ozomona te parce que olingi omona te. Ok, toza wana. Te, nabi boza te, nabi tenge na. Te, nabi toza, yango nabi. Bon, problème eza. Na mitie mpo ozolobela biso batalaka yango, nabi ok, toza wana. Moko nini oyo lelo okoyebisanga mige ye moko na U Arena plein? Tu dis ça par rapport à quoi? Par rapport au talent ou par rapport à? Par rapport à la population, par rapport que. Ah, frère. Bah, mais. Oui, on s'en a batala, vous pena. Eh. Expliquez biso. Bana basimbi musique ya monde. Ba petit to monaka badaju wana bazalaka batalaku. Ba Gims to wana bazalaka batalaku. Te, Gims azalaka chanteur. Eh, papa na bon Ferre avant ba nosala asaki nini? Ferre na Wenge tant tomona ye boye, abime na nini? Malgré tout chanteur qu'il était. Abime na nini? Tomona abima na animation. Zela malembe, zela malembe. Oh, ayaka te na Wenge chanteur. Oui. Asalaka talako mpo Kaluji azwaka. Eh, asalaki nini? Aza polyvalent. Asalaki nini? Aza polyvalent. Aza polyvalent, asalaki nini ntango Kaluji asali nini? Abwaka bacri na minute. Ntango ozobwaka bacri, oza nani na minute wana? Animateur. Merci. Kasi abeti animateur, abeti Adidas Arena. Te, tosala bongo te. Te, oh, nakende wana ndeni. Kende ngo mpenza na tout droit. Ferre aza chanteur, aza animateur te. Natali so, nazongeli lisusu, nazongeli lisusu Sheta, papa ngambo nabengaki lipapu, lipapu, papa Melina na Mathias Tusala, big up, respect. Ye otaloka. Otala nga, big up, respect na bagaulois tout. Nayebisi yo, animation, chant, nous tous on est chanteurs parce qu'on fait l'instrument voix. Chez un blanc, si tu pars là-bas, tu le dis, ouais, je suis un animateur, il va te chercher dans le catégorie animateur à la crèche, ça, ouais. Nous tous, on utilise la voix, on est tous chanteurs. C'est pour ça, pour te dire, tout à l'heure, nous comprenons dans le baguette, non, Ferre, à ça qui non, jour, tout Kaluja azwaki suspension. Abwaka baki. Tant que boire bakri, oza nani? Na ba terme na biso terre à terre, to nango atalaku. Oza atalaku. Est-ce que vous comprenez? Donc, yebaki non, Sheta mpe ndenge abetaki Adidas Arena na mpe biso mpe para na biso batala tona mwa tutsengele. Donc question elali, okoyimilize batala le 16 juin, tala show, papa koboma biso te. Okoki kose défendre te. Atalako eza bino nde basangisi bino, basele oyo, babill Clinton, mais tomona vraiment. Nazongeli yo lisusu encore une fois na terme terre à terre. Terre à terre congolise, mais la terme terre à terre, les gens qui savent pas faire la différence. Moto nyonso asalaka instrument, voix, aza chanteur, parce que biso batisa biso kaka ya talaku, parce que vene na biso ya Nono Monzulu, napesi ye molimo ne pema na kimia, banda ye kaka na talaku ma talaku ma ezebolaka zebolaka zebolaka, danse elata biso. Mais en gros, tona biso bachanteur yana to biso. Tout à l'heure toloba ndenge émission otuna ngai, yo idole no eza nani na animation? Naye soki aza te, parce que ngani na nde na banda kobwakela makambo nana nde namonelaka ndule na nga naya na moto akolanda te. Nayokaka trop ba jazz, nayokaka trop ba oncle Ben, ba père nango to daye oh, sorry, c'est pas grave. Nga naza so olandi bwakele, landaka no kolandaka nde toloba boye te. Landa siko ba œuvre au moins. Oh, mutu nakoki Sénégal gbeng, Cameroun gbeng, Côte d'Ivoire Sénégal natene morangene junti nangijaza love you. Siko lelo kabongo okolanda ete atala koni na kini bana baga bombolo adaje morangene ju Herve tingangene ju anga velanga Herve, ozo comprendre? Donc voilà, batalako bazali wana. Biso ozolobela bango mpona nini? Kozanga travail ou baproducteur nde baza te. Po oyebisanga so otie neti motu lokola, prenons l'exemple typique, hein? Tozwi kaka neti Roi David Migene mobimi na société na la vérité. Roi David va faire Adidas Arena, ça demande quoi? Okende banorme pour la promo, ça demande quoi? Tu fais ta promo, les gens, ils vont venir. Roi David akosa après na U Arena? Na U Arena ya 40 000 personnes. Oui, bien sûr. Ya solo? Bien sûr. Il faut seconde kokamwaka te, pas artiste, parce que soki okamwa eloko mutu eya lokola ozokamwa moyibi moko alingi asala plein na U Arena, parce que wana eza lieu moko te ya banini. Donc eza soza na discipline oyo ya musique na makambo eza ya nsima, eza ya bien, machine eza ya bien, et puis yo moko oza na talent, les gens vont venir. Pourquoi les gens, ils dansent nos cris? Regarde, biso ya baresi na bwaka wana nini, mais tala cri wana ti lelo esilaka te, classique. Oexpliquer ngani okendaka bafeti, nga wana bimaka te lokola bino okendaka bafeti, oyokaka bambambamba bamusu, oyoka yango anytime. Donc ça dit mutu wana bayoka yango soso bayesi mutu abwaka yango. Soki oyeyo ye mutu azobeta awa, apréféré ayoka yango so na radio te, alinga ayoka yango mpena so. Ah, comment il fait quand? Et voilà, c'est ça, les gens vont venir. Eza kaka ofozwa kaka nde le devant, ndenge wana te, ndenge abengana opesa bino ya big up mpo likanisa zwi wana ekokende mpe ndenge mosusu. Voilà. En gros, musique congolaise, c'est qui artiste et musicien, ils ont évolué ndeni. Selon yo, na tamula yo ozwi oyo mpe na média te, na sûr, mais on doit consommer ba émission ya ba confrères na ba concert na biso. Et puis otala na ba invité de gauche, de invité à droite. Wana mo maloba par rapport à musique ya mboka na biso, parce que oza parmi ba artistes et musiciens oyo babinisa mboka. Lelo soki totanga, so tokei na fête, mouchoir ezanga kobeta te. Oti oloba ngo awa, félicitation na mosala osala mpona musique congolaise. Oza respecté, il faut bino nde faut tohonorer lelo oleke toya kofinga bino. Franchement, atala una kobeta, omoni boye bien. Bajournaliste, faut bohonorer baanimateur na biso, basali mpe ya trop, parce que soki na feti, rumba ebetaka, me bagénérique ezangaka te. Donc baentrée ezalaka yango, sortie yango, donc. Et puis mpona kobongisa so eloko moko, merci, merci mami Genema, etutinga na motema eloko olobi oyo, ndenge félicité biso batalako. Eloko ndenge nayebisaka mbi Genema, kobosanaka te katalako aza mpenza motu monene po moi bapatron tout ya bachanteur. Tala baalbum ndenge ezalaka, va album ebande, faut ka générique nde ezala. Pourquoi ka générique faut ezala? Banda yo moko bana oyemba. Motema album ezalaka na générique. Oh, toza baafrika, Afrika alingaka kobina. Yo na soki atalaka kozala jamais pauvre, mpo ki atalaka wana yango na lelo bana biso ozomona te bacri na biso mosusu tosala baorchestre, bana bapoto bazoreprendre yango, bazoreprendre. Ngai natalaka ye mo na réseau sociaux boye, oh, omwa petit na losa ya basuki wana boye, oh, ya barese babelelaka na bi, oh, petit ndeni yango boro ndeni osala ondire. Donc pour te dire que l'œuvre, c'est l'œuvre d'esprit. Tosalaka l'œuvre te mpo bato balia kaka siko esila, non. Tosalaka mpo etikala, etikala, etikala. Nde toyoka ba ami ye mama azongisanga liloba, moto ayembango aza te lelo. Question na me repose mpe papa na so tabula ye nalali lelo pongi te, motema pasi, nazali se kokanisa yo kata tovandaki na kati ya libala. Nakobanga na tongo kolingana te mama, na mipikoli suki na moto nakolela na libala koswana elakisa nde bolingo mama yanga na yo lelo ekomi nde toyinana Mige Nyema solola kaka verite. Mais oyembaka barumba te mpo ani na barumba pena boye obenga ata bacollègue na quartier la te nde esilo asalaka na baFerre na baFally. Te, menga nakosala nde eselo asalaka te. Eza exemple mabe. Te, pourquoi yebisa ndenge eselo asalaka? Pourquoi nasalaka nde eselo asalaka? Ah, soki so eseli nasalaka nde eselo asalaka, soki babebi biso le 7 juin boye, soki nasalaka nde eselo asalaka, moto bakobengaka nga te mpo selo ye moko akozala déjà wana. Siko moto osalaka lokola ye aza déjà, siko yo oyo osala. Ok, question na ngai ezalaki regret eza nini, mpasi eza nini ya musique ya mboka na biso oyo? Mpo oza musicien, otala ba TV, otala basortie médiatique, lelo bamusicien bakomona bajournaliste na bango baya mpe kaka kofingela bango ka bamusicien. Yo oza musicien, question na ngai ezalaki wana: ntango ozotala na TV, omona pene obi omona jeune chroniqueur moko aye pene azofinga Koffi Olomide oyo azalaki boss na bino, otali bo omoni jo moko boye efinga Ferre Gola, yo soki na bacapacité na oyebi ke Ferre Gola aza grand chanteur, azobunda mpona musique yango, otali jo moko boye efingaka Fally. Ah, so yo soki ntango ovanda ozo analyse musique na biso, ezo koavance to musique na biso ezozwa mpena baretard moko ya zoba lokola babongo par exemple? Ouais, nga mpo na nga na koloba eza kaka keno ebandaki kala, sikoyo nde ekoli. Omoni eloko tuso ebandi kala, ewumela, ekolaka eyoka 20. So ebomi yango trop mpo bato babanda makambo basankaka de kunta ti ya kofingaka bato, baBlaise Elema, bamasala so nani mosusu wana mosusu akeli. Sankara banda ofinga bato? Ah papa, otuni nga question ti na répondre na oleka nayi makambo ebanda kala ya bakofingaka bato, ya bakodénigre bato greco romain yango greco romain sikoyo greco romain ekoli elongo greco romain ekomi sikoyo mpinaki non, tobeta boye, c'est-à-dire mutu nana biso binaki no, naofinga na ngai, naofinga. En fait, neti so ocomprendre nga bien, eza makambo ebandi sikoyo te, eza makambo oyo ebandaki kala, malembe malembe nde ekoli. Ezoyede bino na bamusicien, ezoparticipe na talent to na carrière ya musique? Non, même pas, même pas, même pas. Wana eparticipe na nini? Na eloko te, parce que yango wana te streaming, yango wana te bato bazostreame, yango wana te moto eyepesa bavaleur na yo na savoir faire no, yango wana te po bato bakoyeboka na savoir faire na yo. Après wana ya nango makambo bafingi wana mpe eyaka baolia bamanga ngai jour baolinga balia mosuni, bayokaka ngai mari okangama baloba ti baliaka manga ngai jour balinga balia mosuni, bayokaka ngai lokola bayebaki ntaba nyonso bakolia ekozala kaka na be na bwa ntaba, mikate, loso, taba. Esalaka mpena mpasi, esalaka mpasi, mais sikoyo osala neti ndeni neti nalandaki émission moko ya papa chéri na mutu na yo Papi Mboma PM, alobi eloko mwana eswaki ngai, abi nde bafingaki wana esalaki mpasi moko, abi pourquoi kaka ngai, abi eloko moko boye, abi bamusicien na ngai mpe baka na mposa bafinga, me nayebisaka bango: Oh, bino bokofinga, est-ce baofinga bino? Baofinga nde ngai, bokende ofinga te, bafinga nde ngai te. Mais esalaka biso mpe mpasi bani ezalaka ndenge même bamosusu biso omona pa verambo, omona mwa mina, ah, petite sœur mobi, omona, ah, moto bina okenda, ah be, ah, oye soki ona ba, ah, bo mokili eza ya Nzambe, basolution te tokoki kose permettre kozwa yango biso moko quoi, tu vois. Mosusu totikaka Nzambe azwa, mosusu totikaka nature azwa solution yango, et puis voilà quoi. Donc na profite napesa masa na nga Lidolema, Lidolema Balingo, papa na Lies, masa ya Eric Vice, masa ya J3, mibala poto, mibala poto azo lelo mabe, masa na ngai J3. Sans oublier Kanose, ah, Kanose ya kati, ndeko na ngai. Nabosani te, nabosani te. Tubingoi bazwa na ngai nyonso, bazwa na bango nyonso, batikela nga kaka yo. Et puis Dali Moka, Dali Moka le Dali patron Moka, leader. Dali Moka, patron leader. Patron leader. Et puis Egoya. Bon. Merci na ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola da Costa. Fauteuil jaune oyo tolati ya chemise ya bakiti nango ya cuir ezoya dans quelques jours à grâce ya Papi Matalatala Matos Miroir d'Angola da Costa. Merci mon vieux Porto ya Papi, merci. Merci na Chancel Mbemba. De midi, merci na Fabrice Massamba, Red Mouta, English Fada, merci Kulutu, merci na Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, partenaire officiel. Merci na mama Philbertine Samba, mwasi ya Docteur Samba. Merci na Guy Baena, colonisateur de la SAP. Motema ya Masi Baena na kati ya Italie. Topesi bino mbote Roi Bilamba. Topesi yo mbote Kenny Ntsumbu, Ojeps de Paris, Animina Jazz, Chabachu. Kenny Ntsumbu. Bakosa ba chéri ba play. Kenny Ntsumbu, Ojeps de Panama de Paris. Topesi mbote Christian Botenge, chef d'entreprise dans Dubaï. Terry Lubadika, cavalier solitaire aux États-Unis. Babi Ngoma, générateur de boules, Patrick Luboya, salon El Bito Coiffure na Saint-Denis. Merci pour tout motema ya Madame Solange, mère doublée. Topesi mbote na Guy Matope, motema ya Mama Laure, beau-frère ya Gozen Matuidi, Arnaud Bash, moto na nga na Lyon, topesi mbote. Djibril Mbala, Djibol Mbala, Messi le Noir, na kati ya Canada, topesi mbote. Et puis, topesi mbote na bandeko tout baza connecté, branché. Ah, c'est net moment. Djibril Mbala, Djibril Mbala pas ça, donc Djibril Kumbu Kimi eroya na pleine émission. Tout la photo eza concept ya émission na biso première photo puis eza pe kaka wana tobombelaki. Nga po bombela nga su photo. Ah, photo. Nga na mutu na odmasa. Photo pe ya mutu na on dirait. Ah. Donc tout à la photo yango ensemble Sili Bosonja nga nalongoli liste mabanga roi Bidamba ezalaki ya Kumase. Bino Kumase yo oza na trouble moko. Kumatologie Kumase. Kumatologie. Olongoli liste ya roi Junior elala plafond. Patron topesi mbote Junior elala plafond. Place ozotala biso chef d'entreprise. Sili Bosonja photo tobombelaki artiste et musicien apoka tiela biso yango osala bien na bandeko to balanda biso asali photo yango. Tala wana te va katikati. Ah. Onkumuti. Kumumanda chante. Mampata. Mikwa kotambola fort London, Paris donc pepele. Ba souvenir ni ya malamu ozalaka nango ya Kumumanda chante. Ah, eleki ebele, eleki ebele, eleki ebele, eleki ebele, eleki ebele. Franchement, eleki ebele. D'abord, vie familiale. Encadré bana mwasi. Nazalaki na moke na ndolo bakifuna azalaka lokola ye. Okay. Lokola ye. Et puis, alemba kopesanga conseil te ti lelo. Ti pe otoza na pareil, bisenga petit frère bomoko. Mikitisa bomoko tala vie boye. Tala nga no na simaro parce que moni kozana ba vie lokola ba manda chante ya ba grâce ya ba chance. Ya solo. Bo ya na mwana mungwa. Mwana pena ya bilaka. Bon malgré puis mokili pa lelo ekoma na kokoma pe moto za pe na batu pe tout. Mais ngana ba mando yanga. Po moto pe ta batu tout bana mando ya bango. Manda munene alors wanzoko donc mdana mweteni ne mando yanga na bla mando yanga wana. Bo manda nika manda chante ma pe manda na yo, ape manda na ye. Manda na yo, manda na nga, manda na biso nyonso. Donc c'est un vrai papa, c'est un vrai responsable et puis c'est un bosseur de ouf et puis aza pena na bolingo. Po mama salaka na malgré tout munene ne wana tango tozalaka na biso boye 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 bienvenue makanga ye mama na oloba. Mwana kota pena na kati eza te. Et puis esprit militaire, esprit ya ndule pena akotisanga sur mon esprit wana et puis eleki ebele, eleki ebele, et puis Abakisi ebele na carrière eleki ebele. na Taka nga na vanda epa na bango, epa ba manda. Okay. Mama Pauline ata otika biso molemo na epema na kima mama ya biso. Batetela na liaka pena dans luponga lo jesse wana donc eliamaka fort. Ba Papi Lumumba, ba Ange, ba Clarisse Ochumba, ba Kaya, si munene ntango ba kombo. Pour te dire c'est la famille. Donc un kumu et après ce qu'on a habité là, c'est photo na idée en fait. Bon après tonga tout kaka ba pression zolo ba makambo malamu oyo zolo ba pona ye. Ouais, franchement, il y a rien à dire. Et puis na otombele kaka ba bonne chance et place azali. Mais kumu yeba koza manda chance quand même. OK. Aye elobe bele aye baki aza manda chance quand même. Quand même, ouais. Eloko ba bakisa caméra no yango na otala. Oh. Kumu yo na otala. Na konda yembe. Anga mwana mwasi ngai paso. Anga mwana mwasi natungisami mingi oh. Mibali nyonso nalinga bamona ngai te. Na provoke ye na bambiance ye kuna azali te oh. Nake kolala te sous malade ngai awa nakomi obela. Yo Beshalata lokola commando belgere. Kitoko ya mingi mwasi nini ya Juliette. Kozanga ye ezali toute une mer à boire. Parce que la baisse quartier la teme kia. OK. Asepela mbe ton kuma na quartier la te. Ah, asepela te mona ba campagne sala te la TV. Asepela te. Ah. Aleka na TV abi bana kaluka bana mbinza botala vie wana Koffi bien. Atika mwana nata apocalypse asouffrir na Kinshasa ameme poto ndenge azwi ye ndenge wana. Et puis là, il poto. Trop, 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 trop. Lui vraiment, c'est la famille. Bana ne ba Belange. Il y a Zara na Londres, nga na tika na parler na mère Betty Lusamba. Donc ça dit donc na rolela route même. Million, million. Matanga papa na ngai neza boye batutu bayebi te nga naza orphelin bon. Eza te na oloba po oyokela nga mawa. Matanga papa na ngai Mandaya. Et puis mpona mata avion mbala liboso na vie na ngai ezalaki na Rwindi référence, tokendaki Guinée équatoriale na mboka ya Todoro Biangema. Président Werrason apesaka manda cop, apesaka kumu chante cop ya Guinée. Tokenda Guinée, nazonga na père na biso, ah na Chiluba ochange mwa ndambo. Pour père asantiki mwana mati avion, moi respect koti moi musique ba mondima mwa moke moke. Donc bon, bref, ya koloba eza trop, mais kumu yeba koza quand même manda chante, tolinga yo to. Mais ntango omoni na bapolémique, bato bazofinga manda chante oyo aza père na yo avec basouvenir ya kitoko oyo toyebisa biso awa, ça te fait comment alors? Ça me fait mal. Manda alobaki boye, bayeli ye boye. Ouais, ça me fait mal. Ça me fait eza kaka le même manda oyo oyebaka mpe 20 ans passé? Non, c'est pas le même manda oyo ayebaka bato bamofinga finga boye. Non, ngai bana yebi manda na nkumu toyali na bayebi manda wana nkumu nanga, pardon, bana yebi nkumu boye. Ezaka mbala liboso namona makambo boye, mais ekamisanga mpe mpo ngai na mpe moto ya bizarre. Monde nayebi monde nango bizarre nde Cambodge aloba ilele, il y a des jours comme ça, il y a des moments comme ça, on comprend. Et puis napesi ye mbote ilele Cambodge, faut lala trop mpo ana charge mona ndulu moto ana charge lokola ye aza te. Taka batalako mituna biso ndenge ezalaka, donc biso tutu okotileka makambo te. Ah, il faut raka te Cambodge, ah, il faut tapis, il faut dukutukutukutuku papu. Mais heureusement pas maîtriser yango bien mpo mambo opesa yango baoyo namonaka oyo soki à part batitilaka mpone abo opesako badouleur mosusu aka mpe na quartier la te bazala bazeba. Champion. Te to bano mamamanda donc apa bakoka baduru mokambo oyo babeta bato mosusu. Champion akoka yango te. Ah papa, duru mo bino batala kutu tokoya ndenge wana boye. Ah papa. Mais faut boye na bapompier, faut bazala wana beti bolibi. Bon, totie obeta, mais totie obe mo bapompier mo baza nano kao wana. Nalobi na nga kaka bon, tozongi pa manda, tozongi pa manda. Donc manda ya ebolamu eleki ebele, comme on dit. Te, mais par rapport à basortie. Ah ouais, nabosani mwa dimi. Oui, sorti natalaki ye na émission moko na digital na ndeko moko aza suki boye, tout ça là. Batuni mpe makambo yango, alobi lobi lobi lobi. Moni des fois bafranc parler, eh? Moni nga mpe nazala mwa kimanda moke na mikosa mpe te, mwa kimanda moke eza. Des fois mpe bato bazala bamal bacomprenaka mpe te. Omona azobata mosusu likambo oyo esala esengo mpo na ye, ye amonaki non. Ntango mosusu bana biso moto tolakisi bango nzela, biso moto totikeli bango, soki amonaki eza esengo, mais ok, ifa fini, ifa sukisa yango ke non, esalaka nga plaisir. Eske ntango mosusu esalaka nga plaisir, meka to wana nde eza te ya kotika phrase atiki yango likolo. Siko ntango mpe kaka mona zweli yango place imando otikelaki yango, abokita nango moke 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 ate ekomaka deja esali badégâts. So biloko mosusu namonaka boye, okoya ndenge intervenir ou bien oloba boye, parce que ye aza mwana mungwa, ye aza na mwana ya Nzambe, mwana bima. Mwana bima. Mwana bima ko kumu aza mpe na moto abima, ouais. Bima mosapi. Bima mpe na ya bima, oui. Ye mpa ne komeka te. Mais nga mpe ne grandi kuna ti. Ye mpa na ye komeka te, comprendre. Kumu do ame ame ame. Ye mpa na ye komeka te, ozo comprendre. Donc santu santu. Santu. Donc deux fois kutu te. Bango tuna baroi bizima te, bizima wana ne Buda, bizima wana ne Buda. Wana Marie Paul. Ouais, bato babima ko. Ah. Si si. Amen amen. Yango moni nga na lobaka ke non, mwana moke abetaka mbonda, bakolo mpe babina, mpo mikolo elekaki ata nkumu omonaki yo moko te. Nazalaki nde na baconcert, malgré tout bamusicien mosusu basalaki nde système. Nazalaki nde baconcert tout parce que ye aza père. Naki même nakangai même ndako na nga kutu, naki na siège place azalaki, tozala kuna, tout ça makanga bayebi. Donc kumu meka kotala mpe mwa situation mwa dimi yo mpo oza na carrière na yo, obandaka mpe musique yango mpe mwa kala banini. Meka kotala, meka kobalance, landa place nini ezosala, tu vois, otia kimia. Yo oza professeur, yo oza professeur, bato tu baya bato na yo, likapa ya motu na yo mpo ngai mwana no motu nasala mpe zolozina kuna. Donc wana droit olingaka mpe mwa mingimingi kote wana, mais kote wana mpe lingaka mingimingi mpo leki notikelaka libele na ndenge awenge. Donc zala na yo ndenge ozalaka kumu, bato balingaka yo taka moto batikelaka orchestre. Pa Lutumba akufi, atikeli yo mwa système, seki oza mpena considéré na pays. Donc wana mpena papa na nga Manda nakuna baconseil opesi te, ye moto apesaka nga baconseil, sinon mosala ya wana ochange barole, mais sauf que yebaka koza quand même Manda, tolingaka yo. Merci. To retenir nini na passage na yo? Rendez-vous eza le 7 juillet na Villers-les-Belles, soirée la nuit congolaise avec des animateurs congolais qui boyi basele yo yango ezongi. Merci na Sini Bosonja ndenge ozotravaille na maloba na nga. Sini Bosonja kuma se photo shalom ve na nga Irbano mayele likolo ya mayele, motu likolo ya motu. Merci pour la réalisation, merci na Aristote Mbunda, merci na yo, merci na ingénieur Manzambi, merci, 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 merci. Donc voilà. Voilà. Donc c'est-à-dire to retenir nini na passage na yo boye? Elembo ya amour, elembo ya paix, elembo ya kimia na Est, elembo ya kimia na mboka na biso. Et puis kindobi ekoya kala mingi te, kibolelo kibosikoyo, bino bobenga yango générique, menga na bobenga titre mot dasan. Donc et puis rendez-vous le 7 juin. Le 7 Rendez-vous le juin. 7 juin. Donc na opesa merci nanga na Kumase. Photo ye na Shalom. État ya ntongo, état pena ya ntango, hein, Kumase. Et puis mbote lisusu na Dadege mondiale edenda. Et puis mbote nazali na mwana moko, zali na mwana bwa manzoto. Azala Mama. Hein? Azala kaka Zaina. Bana Nzambe babumela mwa dimiti. Ah ok, Zaina. Et puis nabosani te Sandra Kazadi, lisasa ya suka. Suka, Sandra Kazadi. Et puis nabosani te Christophe Moura Kazadi. Christophe Kazadi. Maso omona te le 7 juin yango yaya nayebi te kana yango bana mo yango ebimaki, vraiment. Donc et puis big up, on est ensemble. Ok, merci na bandeko tu balandi biso na bino. Soki tokutani seke Nzambe azongi te. Restez connectés, restez branchés, s'il vous plaît, bosabonner. Ah, on est ensemble, merci. Ciao. Masolo la vérité.